Bonjour bandeko nyonso na kati ekolo Congo pe jambo na bandeko na biso na kati ya este. Tokoti susu na kati ya Étoile World, chaîne oyo ezali ya bakongolais. Tobundelaka mabele ya Congo, ebale ya Congo, zamba ya Congo pe peuple congolais. Yango na biso ba combattant, ba résistant, ba révolutionnaire, toyaka tango nyonso kolamusa peuple congolais po peuple congolais aye ba citation oyo ezali koleka na mboka na biso ezali toujours pas occupation depuis Ekota. Depuis 1997, 97, jusqu'à maintenant, ça fait 23 ans, bientôt 24 ans, il y a occupation. Na armée na biso, ba Rwandais, ba Burundais, ba Zambie, ba Tanzanie, ba Zanakati. Même la population, ba Rwandais, ba Koti. Lelo soki ba nyama Rwanda ba komi kolobake bazali ba Congolais, ezali pona Félix apesa bango boarding pass ke balobake baza ba Congolais. Soki bomoni lelo Minembwe ekomi commune ezali nyonso na ba deal o Félix aye kokokisa. Na ba histoire wana musée akufela nango aseda yango te. Mais Félix alobi akoseda yango po biso ba Congolais tokosala ye eloko te. Bako sabino te ke non, ba deal wana mabele wana babanda kobundela yango depuis 2013 boy non. Na 2022 tomoni ke Minembwe ekomi commune Ruberwa azawana Banyamungaba soki banani baza koloba pona nini pona Félix. Mais biso tozawana ba combattant ba résistant ba révolutionnaire pona kolamusa peuple congolais po ayeba ko bengana ba kuya o nyonso bazali na mboka na biso. Donc et c'est une solution. Mais na moni na nzela ya ligne tozali na mubundeli ekolo Congo mwana Zaïre toujours maloba ya bwana. Bonjour, bonsoir mwana Zaïre. Bonjour, bonsoir bete ko isaye. Le sako na pesi ba ndevonyo sombote. Bonjour, nande aussi ko pesa ngasuna loba. Ingeta. Mwana Zaïre ingeta oza déjà na kata Étoile World. Malobomboka yo na mokolo lelo peuple azako yoka yo le 7 octobre 2020 malobomboka yo. Merci mete ko isaye nande aussi ko pesa ngasuna loba. Bon, mete ko isaye baloba pende zali kozanga te. Parce que toujours bout de la mboka badi. Bon. Na moni etu ko pour la likambo ya Félix pour la Minembwe. Ndenga zo ba ke non ba signer déjà ba contrat déjà kala. Ozomona. Sur le point des abonnés ko isaye. Ba ni wala biso ide président ba ndiko so wala na biso. Siko gratuité à enseignement. Gratuité à enseignement pe kasi. Félix peut ça peut projet il y a une politique en Nambeti. Il y a pas ta PPRD. Au moment il y a pas qui vont coûter donc tellement ça projet alors que projet là bango bani. Au moment bango là ba ça là qui a monté. Pourquoi il a appliqué en haut? Appliquer gratuité pour la mine. Au moment c'est donc quand on a hypothèse voilà ndenge ba mazolo ba que non te za ni no ba signer déjà kala bandi. Au moment pourquoi il a appliqué en haut qui est gratuité? Au moment et là on y besoin qui peut que noter contrat les agi akalaye abu ya ngombe ba musa ba ba tutu yaki ozomona nyo sale za lawa ubungi na lukuta bani pepe ko Félix ayaki na ye pour la bibliothèque Félix akola na ye alala na inzala te be balala na inzala te bango to so bazawana ba ndasele kiyina bango balala pe inzala pete ozomona bango bazobundira pour la famille na bango pour la camarade na bango pour la bien na bango ba betala biso ba ko fete ozomona peuple congolais n'ezala sikoyo yo mpe sikoyo il faut makambo tout na maboko kobani ozomona tolobi trop elo mo eza te mpona mpona mingi ndenge ezala na lukuta eza je na bango ezali boye bango ndenge eza wana na nini tellement sikoyo kota este bolukaka kimia sikoyo Félix ake nango na je ndenge nini bayokani na baaméricain na barwandais banini bon biso wana surtout si Minembwe malamu bambagere banini esili zomona eza na sensité mete ko isaye ona nini to bundi te to yozo luka kimia fo pesa babele zomona ese mobutu apesa babele poto zo kimia ozomona wana pena de mete ko ça président pena ya ndenge ni omoni sema to kena wana le kota peuple congolais azala reche pe ndenge ni bakata ya matoyi ayoka kate aliko réagir aliko tele mate ya wana to kala kama la modèle de déjà jour voilà ça c'est là mouvement salami na moto ba bazo tidie biso somona minemo na ekite mais basali chapa sobo za ki diba omona pe ki somona siko kali
la bango za ndenge wana je me calcule la bango za ndenge biso photo téléménatique il faut à démissionner atika biso alongwa biso to buna shuko na ba Rwanda face je mona ya zana po atia biso akal ayela po distraire biso ayela po côté tribalisme ayela po la lettre biso pour ba bébé peuple il faut tellement je mona bazé qui na ba master na ba nini ba soit disant soit politicien ba nini et ça ba chez ba dosala comment tu as 100 millions d'habitants je mona 100 millions d'habitants. C'est que tu as un parti politique, tu as un 20 millions. Jusqu'à tu as 80 millions d'habitants, donc tu as 20 millions. On va faire la cité, on va Rwanda, 7 millions. Tu as 100 millions d'habitants. Donc, dans ce moment-là, tout le monde qui est passé. Aujourd'hui, le peuple congolais, il y a un téléma. J'ai un union sur tout le monde, il y a un tout le monde. Je me faut tellement encore ça bino la nini au moins la guerre na est que tu as la sous-souté à les Rwandais la jeu côté la mine pour la nini sidi au ce moment sur la déclaration la taliban on va dire ya ba nini guerre si la même mine de qui c'est ba qui na moi on la mettre pour ça donc peuple comme faut ça maele ya on moni question là sur les alliés non donc yo poko taper na mboko zo banga ko bunda oza président deni biso ningi mutu o ya ko sala biso face na ba Rwandais au ce moment il va poser la charlatante. Il va poser qui a rien dans la scène face na ba Rwanda bitu na photo bundala ba wo. Ozomona. Ba j'ai Félix ya wala, ya omela tena na goma, ba misi ba tabachi ba nini, akena maga tembe mo boye, ba nini. Omola bimboka la yo ba nini, sécurité quoi soki nini ba nini, za ba Rwanda ba sala ba bilo voilà. Si ba yambi ba nini parce que ba on va dans la carte là ba wo. Ozomona. Na minute na omola ke biso peuple congolais. Nous tu vas dire que Kabila 18 ans. Ah, tu continues de perdre, tu vas dire que sous Félix. Nous allons la venir Mindako. Moi, la seule qui s'est dit, soit dit ça. À la limite, tout le monde a réagi aux salatés. Merci, Monazaï. Je vous prie à vous qui est merci, mais tu connais ça, nous sommes le ballon en voilà. Ingeta. Monazaï, tu vois qui misu na kata Congo, oyo babengi soki Moïse, oya Rwandais, wana Moïse nani, Nyarugaba soki nani. Na plateau na kati ya Congo baza koloba ke na commune na Minembo wana banyama Rwanda bazala deja wana po babujate bazala deja wana bakomi na munoko moko ya koloba na yebite puissance bakomi na ngo ya koloba ebele po na Félix tomeka kolanda video oyo ya 1 minute quelques secondes comme ça toyeba ebongo tozonga susu bato tokoki kopesa bango chance jamais ya ko défier biso na kati ya mboka na biso Congo. Merci beaucoup mwana Zaï. Tolanda vidéo oyo comme ça et bongo tozonga susu na kati ya Étoile World. Merci. Merci Inget. Mulenge qui habite. Avant la commune et après la commune, personne n'a déménagé. On a chassé personne. Les Babembe qui habitent à Minembwe, ils sont de la commune de Minembwe. Les Bafuliru qui habitent à Minembwe, ils sont de la commune de Minembwe. Les Banyamulenge qui habitent à Minembwe, ils sont de la commune de Minembwe. Je vais vous surprendre. Cette commune-là, le bourgmestre est Munyamulenge, parce que c'est la population majoritaire à Minembwe. Son adjoint est Mubembe. Le secrétaire est Mufuli. Voilà, bande konanga batata ba mama bosili komona video to tsiko tela bino Moïse Nyarugaba soki nani Rwandais wana oyo aza koloba ke na Minembwe ke banyama Rwanda bazala deja bien sûr bazala deja po bazaya bazaba kuya kuya bayaka to pesa bango espace wana mais bosa la politique te mais bino bokomi na vitesse moko soki ndengeni na ebite bozo kozwa peuple congolais ba quand ou bien comment peuple congolais a lelo aza oyo ya 2001 te o boyela ki biso kuya kuya na ba verse milai bote na mutu wana ya lelo bosali na 12 heures juste na 12 heures de biso toyebi tozala bino mayele donc Minembwe ezali ya ba congolais banyama Rwanda bayaka koya na kati ya Minembwe ba Moïse na bino soki Nyarugaba onda na ba Rubero wana bokeba na baloyenge boza koya nango na kati ya ekolo Congo biso tozawana pona ko lamusa peuple congolais. Bonjour, bonsoir, maman m'a pas sa lumière.
Bonjour, bonsoir, maître Kwesai. Mama passe la lumière, j'espère que vidéo tiko leka. Na ebite message in o yeli biso pepe na mokula lelo. Malobomboka yo mama. Merci beaucoup, maître Kwesai. Mbote na yo liboso, yo na libota na yo mubimba. Na bandeko na biso nyonso bakolanda biso na poko ya poko ya lelo pe na journée ya lelo. Na tombeli bino mbote na bino nyonso. Mbote. Merci nde opesi nga susu parole maître Kwesai. Biso bana Rwanda bako bangisaka biso te. Wana eza mama ngungu ya wenze. Bako bangisaka biso te meme soki ba corrompre tina suki ya mutu. Bako bangisaka biso te. Nyarungabo kutu soki Moïse nyarungabo wana. Ya sana likamba koloba la biso te. Talaka afasi na yenge moko aleka ye kutu na kitoko. Ye akolobela biso nini? Moïse nyarungabo. Baza kodondwa pona nini baza na zoba na bango ya Félix batie wana. Me zoba wana malgré sécurité bazo tiela ye. Baye bango ketoko sukisa ye na bango na ye. Bango bayaki bango bazaki baboyi na biso soki baye bakate. Bazalaki baboyi ya biso. Babelge batu bakenda kozwa bango baya kosala musale pa na biso. Nde koyamba bango bayaki. Me bango baza na terre moko te na kati ya Congo. Baza na mabele moko te na kati ya mboka wana. Baza ba réfugié bakotikalaka ba réfugié ya libéa ya vie. Bango ne baza ko envier nationalité congolaise. Mais biso to envier na biso nationalité te. Po oyo ngana botama nango ekoke pa na ngai. Na moni te nationalité nini oyo ekoleka oyo ethnique ya mboka na ngai. Na moni yango te. Mais bango ne batu baza ko envier mabele ya Congo na kozala congolais. Pona bango pona kozala rwandais kozala tuti ekoki te bongi na bango te yango moni baza ko envier nini wana batika langage wana Moïse Nyarungabo soko za kolanda nga tika maloba na yo wana ote bino boya banakala boyaki etake ba réfugié boya kosalela biso misala bazwa bino na ba belge colonie belge bino boko boyebi soki boye na Belgique botuna bango bo batu ba coloniser biso malgré Rwango akufa me basi de tikala boko zwaka mboka wana te minembo ekokwende te ata bosali nyonso bosala nyonso bino bokosala tozo découvrir yango bokokosaka biso lisusu te toyebi na biso ke bolingi de bobotola biso mboka na makasi me ekosalamaka te oyo nyonso bino bozosala eza mangungu tokobanga bino te tozobanga bino te boyeba yango ke peuple congolais aza kose mobilize mpe na ndenge na ye na force nyonso tokobimela bino tokobima mboka wana soki bobimi te alors tokokundama na mabele wana ya Congo po eza mabele ya bakoko na biso oyo bino bomonaki ya bangombe na bino ekendeki wana eza ebandeli me bozela suka ezoya ya mbonge moko ya kosalala nango te mabele ya Congo ekotikala kozala ya batuti te minembo ekotikalaka kozala ya batuti ata banyamulenge te soi disant banamulenge bana Rwanda ekokomaka ya Banyarwanda te Félix malgré Félix na groupe ya baluba oyo balingi ke meme na bachinois bakomi kolatisa bango bakomi baluba boyoka honte baluba boyoka honte boza kokreze libulu na bino bakokundaka bino moko baluba na Congo bokokoma na mal vie naza kuna te je m'en fous ezala oza muluba oyo yokosala madete te ozaka muluba oyo atangami aza muluba na oyo nyonso bino bozosala biso bobanda kokorompre Rwanda na mbongo na biso moko bobanda kokosa kaka Rwanda biso toza na nyongo ya Rwanda mpenza akodekisa biso mbongo ya nini ya koteka ngombe oyo ya koteka kafe ubie ya te po Rwanda aza na eloko moko te oyo akokodekisila biso mbongo biloko wana nyonso Félix na famille na yo ya baluba tokolandela bino yango moko ata ndele Félix tokotikaka yo kimia te sala oyo nyonso ozosala po zwi ta na yo ya kosala peuple congolais mabe me biso tokotikaka yo te olala mpenza olota ndoto tokotikaka yo te
mas oyo ozosala wana eza nango ekoleka eza bisengo ya mokili Félix ekoleka me Congo ekotikala ezala bango bana Rwanda bato balingi babotola minembwe bayebaka yango ke bakotika Congo kaka esika minembwe etelema ekotikalaka wana ekodeplasaka esika moko te boyeba na bino yango bien bakongole basi bafunguli miso bokokosaka biso su te na mboka wana bokokosaka biso su te makambo ya batribalisme bozoyela biso tribalisme ezalaka te na Congo ubwenge ya barwande yango wana bino baluba boyeli biso po bodisere peuple congolais alibere mabele na ye te mangungu oyo ozolakisa biso okona kozilaka biso kasi bozo makasi bozobanga pourquoi nini bozokozwa basoda ya rwande baya kokengela kasi yo omonaki bavotaki yo soki bavotaki yo mpona nini ozosenga renfort na Rwanda eya kokengela yo po bobanisa peuple congolais po alibere mboka te tokotala bino kutu te bomata bokita osi bosili bosuki yingeta maître Kwesai maloba na ngai ekende ekomela Moïse Nyarungabu aza réfugié rwandais na kati ya Congo ayebaka yango ingeta. Merci beaucoup. Merci beaucoup maman Mapasa Lumière. À propos aussi du kolobake sécurité ya Félix na kati ya Goma tomonaki ba Rwandais ba Rwandaise ba utaki ba yaki ba bise bele yaki eske ba zongi Rwanda ba zongi ba Burundi ba Zambie biska ba utaki c'est ça mais peuple wana pe atelemelaki ye abwakaki ba mbanga na nzela atumbaki ba pine ba emiliaki ye na ndenga mokete. Merci beaucoup maman Mapasa Lumière. Tomeka kotala Maître Kwesai ata moi seconde nani pona tira na parole moko boye pona likambo ya bano yo Mama Mapasa Lumière tokozwa yo après tokomi na ngonga tozokotsa totsa video oyo ndenge babwakaki ba mabanga après ça tokozongela yo obaksa minute tout. OK. Merci beaucoup Maître Kwesai. Gardez l'écoute tozokotsa yo totsa na no video oyo. Merci. OK. Bota la vidéo nenge babwakelaki Félix ba mabanga na nzela. Merci. Voilà bandeko nanga bosili komona vidéo oyo tikoleka ndenge ba emiliaki Félix na kati ya Goma ba bwakele ba mabanga ba tumbi ba pine malgré tozaki sécurité ya ba militaire ba Rwandais tout ça mais a subir yango pe oyo ya bukaki ya kimuyibi na ye ba dila sanitaire busoto ya wana paza ko buka. J'espère bosili kolanda vidéo mama Mapasa Lumière. J'espère bosili komona vidéo osili koleka olobi nini na oyo osili komona na oyo message otike na ngoni na 2 minutes uzana. Merci beaucoup Maître Kwesai. Na sili komona video wana mais video wana ya ba humilier Chilombo malgré asali sécurité ngo soki ndenge nini mais des fils que même mwana mboka moko soki abimaki eza ba humilier ye peuple congolais kotika ka Chilombo te mais nga message sur nazo lancer bana wana o baya ko manifester pasi ya mitema na bango pona ndenge ya zoteka mboka na bango Congo na ba Rwanda na bakuyakuya o bazoyaka koboma biso na kati ya mboka balibere ba jeune wana poto yoki ke bakangi bango baza kobeta bango bo libere ba jeune wana suka soki bo libere bango te tokozila bino décision po bozo saka na biso mingi Chilombo ndenge ozana kozalaka calme te tokotika yo calme te Chilombo esika nyonso okonde obana kozala humilier tokobanda kohimiliaka yo kobanda na mama na yo tila bandeko na yo nyonso tokotika bino na kimia te po boza bato moko mitema mabe ba jeune congolais oyo bino bokangi bolibere bango Congo eza ya ba Rwandais te Congo eza ya ba Congolais donc ndenge eza wana na longonya na ba jeune na biso bolemba te. Cette fois-ci, oyo goya ya toza na posa ni ennemi communauté internationale te toza na tina na bangote. Donc soki bon ba kwenyo ya Congo bo bima minemba ko kende te eko kende te
ekokende te maître Kwesai ndenge eza wana eza kaka bongo ibobo ingeta bana Congo longo ya bajene na biso. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Maman Mapasa Lumière. Message est passé. Merci. Merci. Voilà, bande kolanga bosili koyoka mubundeli ekolo Congo, Maman Mapasa Lumière. Asili koloba o esengeli aloba parce que azali yan droit. Ezali mboka na biso citation, ezali toujours médiocre. Yango na toza ko continuer ko bundela ekolo na biso Congo parce que Congo ezali ayo Congo ezali yangai. Soki to tiki Congo ekende, lobby avenir a bana na biso, avenir na biso. Po bana na biso pe bakobotaka. Félix ayaki kop na ye. Esi azimbongo na ye, yangwana lobi ke akoka de mandate po alala kareta ba misale ebele. Mama kila bandeko oyo eza kosopa na Félix okosala kimia ndenge nini. Na bambongo ba pepe kongolo za koyiba okozala kimia ndenge nini. Bobo médication, bokangi pepe congolais na prise à $1 avant $1, bokangi pepe congolais na prise à taux du jour, soka bimita goliate, bokangi pepe congolais na prise à carte électeur, mais banyama Rwanda bopesi bango ba identité. Pona nini ki mutema mabebo na ba congolais basala yo nini. Yangwana komba na biso zalaka Hippolyte Kaname dégage, Félix dégage na système na bango nyonso. Pepe congolais bundela bosomi na yo. Bundela avenir na yo. Soko bundite ezali passe. Merci beaucoup. Toujours continuer émission. Namoni mama aza kobeta porte awa. Tomeka kokota mama aza kobeta porte. Bonjour, bonsoir. Maman Brigitte et maman Binzo Mubundele Kolo Congo. Bonsoir maître Kwesai. Oui, maman Binzo, osa déjà na kati étoile Walter le 7 octobre 2020. Message ino memili pepe na mokola lelo malobomboka. En tout cas, merci mingi maître Kwesai nandemo faire passer un micro pour tenir le peuple congolais. La personne le peuple congolaise, saïroise, na pesi bino mbote mingi sika nusu bozwami po bazali kolanda biso na kati etando eke na pesi bino mbote. En tout cas, bande konanga na kosenga na bino, nzamba batela bino me botele mapona mabeli, botele mapona mboka. Boto za na mboka musutu tozaka na mboka wana Congo. Yana zo senga na bande konanga botelema. Pe na pesi pe na ba bazali, na pesi mbote pe na ba basa na bakati na ba commentaire na pesi ba mbote mingi, nzamba batela bango na ndenge na mpsana ba bazali kosala. Bande konanga na yeka kapona ipsa bino boye, omoni likambo Congo esa pasi. Bande konanga e bozwa makambo ya Congo eza lokola blague te. Peuple congolais omitiki politika nambe azwa ya notage banda 2001 ti 2020 ondimi ovanda na yo kaka ndenge wana pasi onyokomaka na kati ya mboka na yo mosala eza te salaire eza te ovandi na yo oza kotala yango nazosenga na bino peuple congolais ipolitika nambe akomeli bino sénateur ya vie na kati ya Assemblée nationale kuna muto ya bomi bino abomi bandeko na biso na est tina moyo na momo naza koloba aza koboma bozo le biloko moko te biso to loba kete Hippolyte Kanambe dégage Félix yeko zo sina biso ayiko pangusela biso kiti aponsi biso Hippolyte Kanambe abomba na sema mpongo ya Félix bandeko na ngai nyos le kati ya Congo ezali Hippolyte Kanambe mtaza kosala yako Yé matamaske bébé le koso o babengi Félix yé ndinga zali wana donc azali loko boba osala pour la communauté peuple congolais tele biso zali telema esiko zali tala lelo minembo ekei bande konanga ba peuple congolais bande kwa minembo ba moyo lokola te bazali délaissé bazana bato bakoko kokotela bango na bitumbo te o babandi ko bomba bango babotele bango bandako na bango yemo nozo senga na peuple congolais botelema botela minembo ekei suko nango ba province nyonso kokende likola Ruberwa to yambaye na mboka na biso avanda atangi na kati ya mboka na biso lelo Ruberwa so na kanisi aleka na chaîne ya ndeko na biso mboko nani journaliste babengi nani kwa TV 50 nani maître Kwesai komone na TV 50 Mama ba journaliste nyonso oba yambaka Ruberwa
ça bango na mbadi moko bango nyonso parce que ngai nakoki koyamba jamais Roberwa mpo nayebi kaza rwandais so nayambi ya kuna peta nayebisi te nalobi mutu ayambaka mutu yango azali kolo tele 50 comme nani Jean-Marie Kasamba ayamba Roberwa aloba n'importe quoi aloba te biso tozali ba égoïste biso ba congolais toza ba égoïste tokabaka te Roberwa toyamba yo na mboka na biso est-ce que tant toyamba que na mboka na biso tozaki ba égoïste te sikoyo mpona kobotola biso mabele nde tokomi ba égoïste Roberwa makambo ozosala oyo leni mabe okobuka yango kongo wana ekokabwana te kongo ekokabwana te même minembwe anahagi osali bakarte na yo oyo baidentité osali bandeko na minembwe bapaster na bino barwandais babimi baza koyebisa bango te soki osambeli okokende na minembwe ezali mpona bacongolais mboka wana minembwe eza na kati ya kongo ezali mpona bacongolais eza mpona barwandais te kongo eza mpona bacongolais rwanda eza mpona barwandais yango tozali koloba Roberwa okozonga na mboka na yo tikela biso mboka na biso tika mboka wana yo na ipolitika nombe makambo sene kati ya mboka na babengi Felix na oyo babengi Kamere na moyibi ya bambongo ya bakongole bazani meme mbongo na kesi ya leta likolo Kamere eloko bongo songi na mbongo na kesi ya leta te likolo Kamere wana nazosenga na peuple congolais botelema cible toza nango révolution populaire article 64 ya kopanza nyonso epuis bokende kotimola na nsele mozole wana peuple congolais bana chango bokende na mozole botimola mozole wana oyo nga nazalaki nango bakoloba wana ingeka le peuple gagne toujours. Mama Brigitte, Mama Mbinzo okenda ntie na yoki olobi ke barwandais babiki soko sambeli okoma Congo wana ezali video oyo ezali kocircule moto wana aza koloba ou bien comment oyo baza mibale oyo baza koloba te soki osambeli paster na bango soki osambeli azoloba na bandeko na bango barwandais kwa soki osambeli okokende na minembwe donc nzambe na bango azolakisa soki osambeli balako okende na minembwe donc video wana oyo moto wana azoloba na anglais azointerprete na lingala na français ok eza pe okaza bien toute sa vidéo yango peuple congolais a comprendre donc bango nyonso bazali bayini na biso baza kotinda peuple na bango asambela po akende na minembwe donc minembwe ekomi paradis Mama Mbinzo paradis minembwe ekomi paradis po basala bango aéroport ya sika eza lokola commune ya sika donc minembwe nde kozala paradis na bango yango ifo basambela bango nyonso soki kosambela bapaster na bango ifo bakenda minembwe epuis na koseka bango nyonso baza na ba-États-Unis na baprovince na bamboka nyonso bapays nyonso meme bafrance barwandais nyonso wana oyo bazali kuna na bango nyonso bakokenda na minembwe oyo batindeki bango bakende kotanga na aéroport bakokita na minembwe. Donc merci beaucoup Mama Mbinzo toute sa vidéo wana oyo paster ya rwandais aza koloba ke non soki bosambeli bakokende minembwe. Merci beaucoup Mama Brigitte. Merci Maître Kwesa. Voilà bandeko na biso tomeka kolanda video oyo ya paster oyo ya rwandais oyo aza koloba ke non soki osambeli okokende minembwe donc bango pona bango minembwe ekomi paradis pona bango tomeka kolanda video oyo comme ça ebongo tozonga. Merci. Nageze mu minembwe Congo. I went in Minembwe, Congo. Nje nabonye minembwe. I saw Minembwe. Nagiye muri Tokyo. Nagiye muri Japan. I went in Japan. Aitwa Narita. When called Narita. Mbona uko Narita yubatswe. I saw how Narita is built. Ndagenda mu minembwe. I went in Minembwe. Ndavuga ngo mfashe Narita nyizanye minembwe. I said I take Narita and bring it to Minembwe. Uva mabwire. Listen. Mwebwe mutarafa. Before you die, muzabona minembwe. You see Minembwe. Mwebwe mutarafa. Before you die, muzabona ko ibyo nababwiye. You see that what I told you is real. Kuja minembwe mwe. To go Minembwe. Muzaza mufata indege hano Bridge. You be catching airplane mufate here. Indege. You take a plane here. Ibature. It will land you. Mu kibuga mpuzamahanga cha Mikenke. It will in Mikenke airport.
aeroport internationale izabiriza abamikenke ikibuga cya Minembwe kizaba ikibuga cya Sekuru igihe hagize ikibazo mikenke icya Minembwe nicyo kizafata. Minembwe Airport will be the airport for helping any situation in the area. Muranyumva? Iyivuze biraba. If God said it Yategeka to happen, bigakomera. and Niyo if he ifite ijambo commanded to rya happen, nyuma. he's the one who have this final word. Hallelujah! Hallelujah! Amen. En fait, ibyo mbabwira ndabizi. What I'm telling you, I know what I'm saying. Niba hari ahantu hamvuna mu buzima, If niba there hari ahantu hankenesheje mu buzima, ni urugendo rwo kujya Minembwe. Ariko Imana yarambwiye ngo komera. If there is a place that was the hard me to go through, it was a way to travel to Minembwe. Niba hari ahantu hanteje ibibazo mu buzima, If there is a place that to make me hard to ibyo live, nagize byose byari to, all the problem was on top. byari ubusa. It was nothing. Ni Minembwe. But Imana Minembwe. yarambwiye God told me ngo icyiza kiza kiva mu gikomeye. that God said that good thing come from any bad stuff. Zahabu iziva mu misozi efi kuzimu. Gold is coming from dirty down. Hey, hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Voilà bandeko na nga batata ba mama na kati Étoile World. J'espère que bosili kolanda video oyo ba pasteur wa Rwandais oyo aza koloba ke soko sambeli ko kene Minembwe. Do Minembwe pona bango ekomi paradis. Mutu apesi bango boarding pass nyonso ezali Félix. Citation nyonso oyo ezali pona Félix Matamaskin, mais ba deal nyonso aza kosala kokuta na commissionnaire ezate ke lopango ekomi ayo. Parce que beaucoup t'appellent propriétaire a beaucoup de lopango. Propriétaire eza nani, eza mama, eza papa, biso de bakolo lopango. Le côté le melaba deal o nyonso baza ko sala programme po Minembwe ekende. Ba pasteur o baza ko sala ba video na bango oyo baza ko lobake non soko sambeli o kina Minembwe ke Minembwe eza ya bango ezali pasi. Peuple congolais soko bundite ba ko bundela yo. Omoni ba Rwandais ba ko bundisa biso. Peuple congolais yonde bunda. Na mona nzela ya line tozana mubundeli monene ekolo Congo na kombo ya Mama Angèle Kwesaye FBI. Bonjour, bonsoir, Mama Angèle Kwesaye FBI. Bonjour, bonsoir, Maître Kwesaye, mon pépé Jaguar. Mama Angèle Kwesaye FBI oza déjà na kati ya Étoile World. Message oyeli pepe na mokola lelo le 7 octobre 2020 ezali nini. Oza na 5 minutes na yo na plateau. Malobomboka yo mama. Merci pour mon pesa wa loba. Mbote na bana Étoile nyonso. Mbote na yo moko pe ozoko guider biso na loba. Mbote lisusu na bana ya Congo donc mbote na ngesuki wana ona lilongai maloba ezali ya koloba ezali pona. Mboka ya Congo ezali mboka na biso, ezali mboka ya mutu moko te, bakoma kombo ya mutu te, mboka ya Congo ezali mabele ya bana ya Congo. Et puis ezali mboka oya mwana nyonso asopi mutolo na ye eza na Congo pe babotie basopi makila na ye na Congo, mboka wana ezali ya ye. Bon, pona koloba na likama ba pasteur oyo, bon, eza toza bapaya te na bato tobunda na bango, boyebi bangwenge na bango, boyebi la lutenge na bango. Nzambe aza na nini oyo na kinda na nini na mboka oyo te, soki mboka na bango oyo babenga mboka na bango donc aza kuna te na Minembwe te. Nzambe aza na Minembwe te. Minembwe wana Nzambe akoki kovanda pe te parce que oyo makilo oyo basopi ezopesa Nzambe mawa. Nzambe akoki kosala nde justice mpona kozongisela biso bakole Minembwe, akozongisela biso Minembwe na biso. Eza te osambeli oke kuna wana basala makambo na bango bazosala biso tokokota na baba tokokota na balini wana te parce que eza lokuta ekotika lokuta. Tokokota na balini na bango te biso ligne na biso soulèvement populaire de la révolution article 64 désobéissance civile. Biso eloko na biso oyo toza nango yango wana babiloko na bango bazosala balubwenge na bango bakosepela na bango bakindoki wana biso tokokota na kati te. Bon, peuple congolais, zaïrois, boyebi kaka nana wa beta ba cri oyo. Ezali ya bino Mama Angèle
ko isa FBI ngata ona yaka webi sa ko isa pre demande to na Congo boy bozo Congo lo kwa stade te bozo Congo lo kwa mboka tant bozo Congo lo kwa stade que eza ba joueur moko ba obeta na terrain eza na batu moko ba ko soutenir ba obeta maboko yango Congo la biso zo la liberté comment les osenga avant eza la libérer toza na stade na batu oyo bazana kati ba yaka pona ko soutenir bato bayaka kobeta maboko bato bayaka pona l'équipe bakota na kati ya terrain tobeta bale poto bakoganye coupe Congo wana ekomi bana légendaire Congo wana batu donc bana Congo bakomo zongo lokola stade eza na kaka 24 batu na kati ya ring ba supporter pembeni bango bazobeta maboko ke yo bale koti donc biso soki tolobi ndenge tosalaki pa fali bango bamona ngo ndenge biso totiebi bale koti et pourtant bale koti me tozwi na coupe te ezosenga tozwa coupe ndeko nanga congolaise zaïroise oyaki kozala supporter à Congo bien oyaki kobeta match na kati ya ring biso toza bato ya ring toza bajoueur na kati ya ring nalobi boye botika kozala basporter bokota na kati ya ring tobeta bale tozwa coupe ring yango eza nini ring yango ezali soulèvement populaire de la révolution article 64 ezali désobéissance civile soki tokoti na kati biso nyonso sakotika koko sakotika bebe sakotika mwana sakotika mama sakotika yaya tokoti na kati ya ring tobandi bitumba na ndimi te ke coupe wana ekokende pa bato mosusu lelo tomoni ndangwa coupe ndenge ezali kotelengana parce que ekeke nga nazoloba yango ekei te ezali wana ezotelengana ezosenga nini biso totikali tozo basporter na biso tokota basporter oyo bino bozokobenga neti babengi bantabambwa babengi bajournaliste ya compte babengi donc ndenge bapanzi biso parce que nde bapanzi biso même Europe awa donc Demba aza na bato na ye nani oyo Muzito wana bato na ye Fayulu eza na bato na ye nani oyo bon wana mosusu atangaka ete ndundu wana nayebi esika awuta te sikoyo ntango baza na bato na bango eza lokola basupporter sikoyo na terrain bato baza koojue na terrain eza kaka biso oyo toza na mawa peple oyo tozoloba ezosenga bongo te ezosenga na bato ya bato wana bakota na terrain tobeta match tobota coupe lelo otala coupe nation ndenge ezokende tozotala ngo kaka boye bamisusu bako basupporter bakozonga lisusu esili mais non yo supporter wana towana posa na yo yakobeta na biso bale yo supporter wana toza na besoin na yo yaka na kati po tosala soulèvement populaire article 64 ozozela nini ntango eza moke towana moma te tozosenga bino nyonso boya parce que Congo eza ya motu te eza ya tous les peuples ozala libanda ozala kati ozala mopanzi ozala na point Congo wana soki oyebi ke mutolo na makila esopanaki wana ongulumaki na Congo oliaki zelo ya Congo otambolaki na Congo oyebaki koloba na Congo bayebisa oke identité na nani oyebaki te mama na yeno na poto awa bebe ayebi soki ndenge ozali mobotama na Congo alors kina mbangu mpona olibere Congo Congo ezosenga makasi ya motu moko te Congo ezosenga bato moko te bazalaka na mpe moko balobelaka Congo bino bamisusu bobetaka maboko bosekaka botyolaka boloba makapengele baliberaka mboka bongo te boya botya maboko tolibere mboka tokosenga bino suka pardon te tokomonela bino su te oyo aomona mboka nini na misu ayambango eli yangoyo totelema tobundela mboka mboka na soki ekomi bien yo kutu kutu obundaki te yo moto liboso kopesa publicité nazozongana mboka nano oketonga magasin parce que toyebi bino nde totambola na bino tolingi te osala publicité me na maloba na kobundela mboka ozalaki te même biloko okende kosala même magasin kosala même biloko koteke kozala beni te parce que obundelaki mabele wana te lelo oyo mabele ezoganga ezomona bato oyo mpe baoganga mpo nango ezomona bato mpe baoloba mpo na bango na senge na tata na mama na yaya leki mwana biso nyonso tobima libanda mpo tobunda bango baza na mandoki biso towana maloba mais soki tobimi population ya peuple tokoyeba kokanye mboka wana tokoyeba kosimba mboka wana tokozwa oyo biso ebuki oyo biso babotoli tokosimba yango na maboko ingeta ezalaki ya bino maloba ya mama Angèle Kwesa FDA losako. Merci beaucoup maman Angèle Kwesa FDA esili koyoka message est passé. Voilà bandeko nyonso ya ekolo Congo, j'espère que bosili koyoka obundeli ekolo Congo bandeko nyonso basili koloba parce que bitumbo toza kobunda ngo pona mabele ya Congo toza kobunda ngo pona ndako ya motu moko te toyeba lolenge boni tokoki kobimisa mboka na biso na occupation
mboka na biso na crise oyo ezali na yango. Yango nde toza kobelela peuple congolais partout et tout étendue ya Congo esengeli bokamata position ya kosala révolution populaire kobengana Hippolyte Kanambe kobengana Félix Matamaskin na kati ya mboka na biso na système na bango nyonso. Eloba Chris Prince, Félix dégage, Kabila dégage. Mwana moke lokola Jessica, lokola Raël, lokola Jennifer, ayebi ke téléphone na beta kabaje, minere utaka na mboka papa na ye. Eloba Sarah les gendarmes, étoile Walt, yena étoile. Batuna ka mama na bango Angèle Kwese, pona ni tonto Jaguar lobaka toujours article 64. Papa na bango ya bomela nsimamira kinga 4 papa Rémi, aye bango article 64 ezali ki rébellion te mais ezali peuple asila ko récupérer bosomi na ye. Parce que munduki moko te eleki peuple na puissance. Congolais na minutes oyo bakosa yo te. Na mondi ya lelo Congolais bundela mboka na yo. Kozala sima politicien te. Munduki moko te eleki peuple na puissance. Le peuple gagne toujours. Merci. Ingeta.